toyebi na biso tobimaki majorité te mpo tozalaki monoko trop mokolo kabila kolongwa mokolo biso tokozwa tokosala biso nanu bakombata tosondoli mokonzi ya mboka chez nous à l'IDPS tozalaka na moto atindelaka biso lilobaka bosala boye te ola lie moko boye toya kosede nani moto yango bongo bamibenga ntango tobengaka bango bakombanta babo mokonzi ye moko abenga bango bakombanta eyebana kuna ne parce balobi bakomisi biso lokola bana bazanga tata kombata komi manjang non tokobebisa carrière bapeti ya Tshisekedi te na lobeli yango nakobanga mutu te ochanga nini pa zoba nakobenga zoba tokosepela na bino te tokobundisa bino lokola 2022 zelo komona toza na yo tokosunga mokonzi ya mboka na ndenge nini. Ezaya koyinda mabeba ndeko balandi boza déjà sur GK Business TV et siko wapi totenaka bino informé à temps réel. Ezaya koyinda wapi na IDPS ba combattant bazaya ko silika po balobi bango ba bundaki pendant 38 ans te po batu mususu baya ko dondwa bango ba sala ba marche te bango bazo ba gaz lacrymogène balobi mususu kutu ya mauve bima ya violet bima ya pembe donc ba mususu misu pasi ba mususu bazalaki na poto bazolé na bango ba beefsteak mais to moni ke bango nde lelo bazo bénéficier na pouvoir o mais poto le belango penda bien je suis avec Mokuse ata le médecin na pesa déjà na ba partenaire na biso bato bazo sunga chaîne na biso pour que tambula malamu na pesi mbote na Guy Umberto Kabisi ya godé le choix na vandisi car lidor ya pi na joko papi tombokolo mutatika informatique na défaut zola zolik sendandu c'est-à-dire que le cardiologue mutabi motema motomalamu babenga kay le réparateur de cœur depuis les États-Unis na mboka ya Jack Barak na pesi mbote na Kawashi Gimakio na vandisi le docteur José Makangila ou ya papa ya Josange papa ya Keverel ya bato ya Solange Tiama mwana chiki na biso Dudu Fanta Kibungu na Morovia depuis Libéria. Je suis avec Mokuse Atalo bande koko kamwa mutazalaki artiste comédien a kominae politicien. Bonjour Mokuse Atalo. Bonjour. Bonne santé. Naza bien par la grâce de Dieu. Artiste qui toko bane ko jouer malamu to surtout kaka beaucoup mino politicien ningi mimi na politique. Souffrance na monaki par rapport ya ba œuvre na biso tozo sala ngo tozo lela ngote na monaki ka ke mboka ezamabe na vanda na tala parti ni nebundela mboka sur l'IDPS na sadira na kati ya IDPS na base à Lemba parlement de Bousper Lemba ya onde na kota kuna. Comme combattant. Yango na koma combattant na pesa nzoto makila nyonso na kati ya liti oyo. Est-ce que bino ba combattant bozolela lelo babito pesi nyonso kandenge lobiana na pesa ki motema mulimo nzoto na betamina ba fimbu mais lelo kande na kini balobaka tozolia. Merci na koloba ngana combattant na yebani na kati ya IDPS makasi. Ezala numéro 1 son excellence monsieur le président de la République Fachi Beton me connaît bien ayebi ngana mwana nae. Je suis le premier combattant na tumba moto na 5 h du matin pour mokonzi mboka retirer signature na Genève ba image ezali ngai na 5 h du matin moi ya ondo moni na sala combo na mais par rapport na combo ngana sala na on a se trouvé lelo ce n'est pas dit que nana posa que basali la ngana comme bien non notre problème était que tobunda pour na intérêt ya peuple. Mais on a comme lelo et comme les contraires par rapport à quoi tu es bien habitué de la majorité malgré toute la majorité ezaka katia parlement ou bien na parlement katoloba na parlement ils ont combien de députés ils ont 500 députés mais peuple baza combien peuple basé bilé mais en tant que tout le monde et loko ezo tambola te en tant que ngala pe na peuple faut nous défendre droit na biso ya peuple na lito biso to bondaki po to zalaki munoko trop mukolo kabila kolongwa mukolo biso to kozwa to kosala bwe to kosabula en tant que eloko etambolité na droit ko dénoncer po biso ba yike o to bengaka ba combattant o to bundela lit oyo to défendre na pouvoir na biso to ebandene na kokende nini obozo mona lelo c'est que tozo mona lelo ezamabe par rapport à nini biso na ba combattant to sondeli mokonzi mboka to komi kolanda ba
batu moko boye bazo yiba mais tellement zana ba individu moko boye ya ba combattant apesaka bango ba $200 bakolika na ba média bakende ko défendre soki ayibi boye na boye non chez nous à l'IDPS tozaka na mutu atindelaka biso lelo bakobosala boye te biso to etinga signature na Genève oyo makambo oyo indaka wana eza tete tomonaka mon président Jean-Marc Kabunda ya telemi ko bobima na balabala ou bien CG na ngai o bobima non ezalaki volonté na biso tomoni eloko wana na lito biso to bunda to ya ko céder lito pa china saliti to ya ko céder ngo pona mutu moko boye oyo to ayeka ka boye azaki lokola lié moko boye to ya ko céder non mutu ngo bongo céder. C'est notre frère Martin Fayoulou, honorable Martin Fayoulou. Toko cédé le kouanate malgré ba trahir ba makamunyoso. Toko cédé le kouanate bisonde to telemela yango. Pomo konzambo kandimaki. Era sinyaki le kouana bana poto wana bazalaki. Basale le koni na poto. Bitumbe bunda awa nde biso kuna pe bakomba bango pe bazaika bakombata mena po ami benga tanto benga ka bango bakombanta ba mokonzi ye moko benga bango bakombanta ba oyebiti tanto lo baka bakombanta ba bazali tozana ba vrai combattant na bakombanta oh mona kana poto bachaka makelele wana komo nango bakombanta ba yango ndo moni tango biso to telemi mokonzi ya mboka tala lobi jamais a telemeli yango abengi mbala moko singeleli to tambola to sepela ko tambola na biso jona to tambola bakanga biso kaka na kalamu awa et pas kadima o ya zawa tilelo azana no bourgmestre tilelo na passion ya monisi ba combattant tilelo azaka bourgmestre et ça la biso passe tuna question mususu na ko répondre azo kande polo biso la bino passe ça la biso passe comment na ba kadima o tilelo bazaka ka ba bourgmestre bongo balongola mutu bongo mobeko pezali non mokonyazola na to na IDPS état de droit balongola ka mutu bongo to boité eza état de droit tant régime changeaka ba changeaka na batu mususu po nini bato bakoya ya sika ba ya na vision ya sika pourquoi lelo moni kimuyibi eleki makasi par rapport à nini ba moni ke mokonzambo kaza kutuna ba conseiller kutu ba salate bazalaki na poto 5h du matin 5h kutute 4h na malili wana bango na poto bazobima bake mata metro po bakende misala mais lelo baye na Congo akolala na yeti 11h heure nyonso kolinga akokende pe na musala sali 2h du temps pour le man mais bino IDPS to bike ezala mutazana parti na bino soka sali mabe bo supporter ngote mais auto mona to mone par exemple tango borataki ba sénateur wana ba gouverneur réaction bato IDPS mais ko tala bato ba zinga na mokonzi ndenge bazo tambusa mokili makamulelo mabe soki muto ayibi okakaka azaka na présidence soki muto ayibi okakaka kombo ya conseil mais bino moko to bike bino bozaka bato ya réaction rapide point bozo réagir papa biso totali la bato omoni na ba quelques années auto vandi depuis mokonzambo kazu pouvoir to bandaki ko talela totala makambo ndenge zokende tala ndenge to buka FCC cash webinde to buka yango kaka tant to moni keloko zo tambola te mais tant to vandi to moni ke ta ya fachi ba makambo ebeleye ba covid ba nini to bandaki ko tala ke to pesa bango chance mais to pesa chance ba to na bazo de bisote eza la première nazolo ba eza la ba conseiller na ye eza la gouvernement ba to bazo aider bazate na temps ya Kabila ezalaki Kabila soki apesi moi eloko moko bosala boye mbongo ebando bimate mais na temps ya mokonzi mboka na biso mbongo ebimaka mbongo ezobima eloko ezosalema ezate mbongo ebimi na ba makambo nyonso ya ba zéro trou o ya ba nini mbongo ebima ekendaka wapi biso projet kili eloko OVD ba pesi musala boye akobanda kobuka banzela nyonso place ya kolekela ezate basala kana no sali musala moko esili obandi mususu et sali biso pas ça c'est comme chantier oh mokonzambo ka lobaki ke ngana za président ya ba chantier vide te mais lelo to komi komona biloko wana to kolinga yango te o eza dernier virage na biso message na ngana zo s'adresser ngo toujours na ba collègue na nga ya IDPS ba combattant oyo ba nyokwama na mboka oyo pona pouvoir otoza nango to CDT ndeko nanga to linga te ke lelo to mona ata mokonzi mboka longwe to mona mutu moko boya azui pouvoir lelo to kima IDPS to kende côté moko boy non izo sala biso passe donc le conflit ezali na niveau ya ba combattant ba utaki poto na ba combattant ba na kini parce que bango ba uté poto ba bazoli ya biftek obino bazoli ya te ko vraiment lelo na niveau IDPS conflit ezali biso toza na posa ba biftek na bango te problème na biso ezali ni ba aider mokonzi mboka lelo
ndenge bango bazakuna lelo toza awa soki tomoni ata mwa lipa oyo ezalaki ata 200 et mati volume tokobetela bango maboko tomoni ke baede mokonzi ya mboka mais en tant que lipa ezalaki ya 200 kaka ya 200 wana bamatisi ekomi 500 on ne peut pas tolérer ça tokotelemela yango tokotelemela yango ya 100%. Nga napesaka ba message na ngai ekendaka nayebi ke mokonzi ya mboka alandaka ngai parti na biso ya IDPS balandaka ngai nakobanga eloko nini susu soko lobi te okokufa oloba okokufa soko ke ochanga wapi bakashanya soko memanga wana na sina koti ezana problème te soko lingi bakatinga mutu mabe ezata histoire ekotikala lelo ko simukendi babomaki est-ce que toyebaki ke lelo Karine bakanga ye lelo Karine wana bakangi ya bakangi pona ni mabe oya sala mais biso to lingi babakambo mabe wana ekomela biso te to soutenir mokonzi mboka so itomoni mokonzi mboka pesi projet moko boye salamité biso ba combattre to telema to défendre mokonzi mboka poto bike premier ministre abimaka na yete azaka na kati ya bureau abimaka na yete kozala na union sacrée na batu wana ce n'est pas dire que ce sont les combattants de l'IDPS non bayina ba agenda caché na bango lelo soki tozana pauvreté est-ce que bakoye pa na biso est-ce que biso tozaki sikengo ka sanja koya lelo banda kumisa mokonzi mboka ndeza parmi bato bakunyoko le mokonzi mboka na mujima mais ça quand même bien dénoncer oui c'est ça changement ya mentalité ya peuple congolais biso tozaka promis na mutu te soko changer mentalité na yo comme le bapona peuple toko soutenir yo toko betelo maboko toko sepela na yo mais soki ozaka ka makambo ya l'été zo tambola bien te o ezana intérêt na biso toko sepela na bino te toko bundisa bino lokola 2022 zelo komona tozana yo o komona makambo ezo banda na ndako na biso kuna na limite ezo bandela nanu kuna et bana kuna ne passe balbi biso bana bakomisi biso lokola bana bazanga tata kombata komi manjang non kombata ko koma manjate toyebi na biso ke tokendaki élection toza majorité te mais ba papa na biso totikala na bango papa etche na tikala biso grand frère nanga Jean-Marc Kabouni c'est mon grand frère président de l'Assemblée nationale CG na biso Augustin Kabuya il faut baye bandenga ko bato la bana mais le loto comme ba division ba fédération comme soki 50 oh et comme boy oh ngai président Audrey Zate sikoyo toko sunga mokonzi mboka na ndengeni toko sunga mokonzi mboka te yango na niveau parti des autres makasi tona posa to sunga mokonzi mboka 2022 to koma yini tous les combattants nyonso tozala ba combattants 100 jours ya 100 jours on a tozo mona lelo bakoma ko bundela balongoli ngai musala o bachenga iboye eloko liboso soki bache musala ifaya na car abanda ko griffer biso ba combattant oto tikala na kati ya lit yana problème te toko banga eloko te biso toko défendre papa Etienne Tshisekedi tona posa ke komba papa Tshisekedi tikala libela ke tala tata oyo abanda boye tala lelo tokomi lelo lipe koma munene boye pona papa Etienne Tshisekedi e koma boye toko bebisa carrière papa Etienne Tshisekedi te na lobeli yango nakobanga mutu te ochanga nil pas mais ça là quand même ezouya ba bi na niveau ba combattant pe ba pesa moi misala mais ezo ke ne plus na ba neveu banankasi na bato église ndeti na mnebi ba combattant bo seliki ah ndeko nanga mabeza te ba pesa kasi ba neve o ba pesa wana essentiel ba sala musala bien que combattant zanga kalipa te c'est ça le problème do ba boke tu premier na ba commander so na poto tang bazolo bazo ganga ke mo régime o eloko ezalite ezapina na oyo ezalaki na oyo ezalizaka ndenge moko to yende se ko boma pena Congo c'est que ba na raison mazolo na senga kandeko nanga wana sakana na mokonzi mboka fort mokonzi mboka mwana kina uta mboka teke o ayebo na boye lokola yende nga ya wana sakana kana effort natala keka babuzo balobaka boye esala kanga pasi mais na poto bango bavanda il faut to mona take lelo to moni zoba na kobenga zoba aya na kin to mona take ya tongi ata mwa toilette moko boye kete ya mwana poto to mona kango te eloko ni asasala meme na mboka na bango aya eloko te ngana ko chama kambwana te ngana bundela intérêt ya peuple na kolanda muto asala ka ba vidéo pa kotisa ba vie chaque fait du mois ba pesa mbongo jamais je ne peux pas le faire nga fona loba makambo eza pona intérêt ya peuple pona Congo na biso mobimba ndeko pesa nga lokumu na lito oyo nga na bunda soko kelemba koma kana lemba na super wana nga lemba mobimba na yeba ni soko ka okutuni mokusa tunaka combattant munene na lemba wa nani bakoyebiso bakoyola kisangai. Je suis parmi batoyo babo mamore aussi mukendi tolongoli sango basango bazokima kosala marche tokomo benda bango na makasi
tokimi na lemba na toke na terminus place baganda bomela Roxy babomi Roxy to bundati 14h batindela biso ba beret rouge na ndenga ba aventure te ngana ko bangelo ko te ngai na combattant nana makila ba combattant je suis toujours combattant tant que nzamba sali biso ngolu to na pouvoir ezangolu po batebele bakana kangote bakana ka te que un jour IDP c'est cause de pouvoir. Mais malgré pas tout la combat quand même bino bosali moi bilembo nango lelo ezani bilembo ezali tomoni déjà mokonza mboka ndenge lelo asali ba relation par-ci par-là na ba mboka libanda nyonso tozalaki déjà ya kokufa Congo okoloba nini na Brazzaville akutu toloba te tala ndenge baboma ba congolais tala ndenge basala ba congolais par-ci par-là mais mokonza mboka lelo afandi sa diplomatie na ye libanda mboka tokoloba lelo kota za viva aza bien mais na mboka na biso nano tovandisa makambo tomoni déjà makambo mokonza mboka sali banzela ezo salema malgré ça ya tindika chakali po ba nyonso bazala miyibi nazo senga kaka nzamba sunga 2023 soto ke élection to effacer na nos génération ya bato basali na Mobutu Kabila le père Kabila mwana to effacer na no bayaya wana tozo na no ba jeune ya sika o bazoya kako ba uta poto nde ba oya kuma ba te o bana no bazotanga na ba bakampiso mokonza mboka zo bongise comme propre boy ça pour baba salani après aussi classe check cabine on commence à l'appel non on n'a pas besoin de ça toi mboka na biso to votaka bato ba yemba na banzembo nde ba yemba to voter biso ta posa ba yemba biso na banzembo te malgré le comme kaka le contraire ils ont un problème te mais nzamba ko sunga biso to bana nzambe to jui président moko ya bien o ya yebi nzambe o ya yebi ndenge bafuka maka asenga nzambe tala boye na boye oh biso nyonso to ba combattant to sambelaka pona mokonzi na biso pona bolamu ya mboka na kosenga ye ba prière ko sila te nzambe azaka kasima na yo tellement biso ba combattant ba mvutaki biso na ba $200 ba $100 turo yo tokolia ba $100 na bango te po esali na biso eloko te ba kopesa biso $100 bango bazotonga c'est pas normal okokende na ndako shadari kuti ndako shadari munene otali yo utuzana na eloko te kolinga oyiba nano mais ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Toi, travailler, lito biso to bundela, et que ça la biso bien. Ceux qui te vendent na pouvoir pendant 50 ans, pour te kolingate kekende. Na bali parti no ko bisanga ko la IDPS na mboka. C'est quel parti? O ko yebisanga ye. Ezate o biso to bunda. Ba yebi o moni ba marcho ba sala kaboy. Ba yebi na bango ke IDPS za fin. Ba yebi. Ba toi na bana na biso. Lelo ezalo ko la wenge BCBG maison mère metoyebi. Ndenge makambo esalemi omoni lelo bato bakomo bima na nzela moboye na boye ata bobimi na nzela me boye baketo bombela bino eloko eza moko eza kaka nini force ya balabala c'est l'IDPS force ya balabala c'est l'IDPS moi le bano suko na bandeko balandi biso mokolo malelo tozela nini na IDPS parti au pouvoir na mikolo ezako merci na sengi na bandeko na biso ba congolais confiance ezala kaka ndemo konza mboka sengi confiance ezala bozana parti moko boko lobela buzobo na mboko yo IDPS boyena boye non malgré ba tribalisme na bino bozo mais ma tribalisme e ko changer mboka ta moko te to tikala komona wenza baluba te to tikala komona wenzo ekendaka o wezo bachango pona bayaka non nous tous comme nous sommes les congolais to kendaka wenze moko bolamo biso to kosala eza pona ba congolais nyonso lelo so yo vandi na ndako na yo zo sambela ke facha sala eloko te calculer ko age yo zanango na 5 ans ya fachi okokisi combien biso tanto bando ko bando biso ke o bato bakorité pouvoir ya mboko bato bakozala bien eza babino mais lelo biso pe tokoli tomoni pe elengi yango te lelo soko tokobanda koyebisa bana na biso ni bino nde bokosala boye non il faut biso bapapa ya bana tobundana no po totika bana na biso bien bana bazala bayebake bapapa na biso babundi po lelo nde tokomi boye napesi mokonza mboka mbote Fachi Beton merci à part mokonza mboka muso pesa mbote te napesi président Jekobeya charge l'histoire mokonzi na pesi mbote belé na pesi ba cadre na biso nyonso tout ya IDPS mbote tous les congolais na pesi bino mbote mboka na biso c'est kufa il faut to tombola yango emata to tombola yo po bandela yango oui to tombola mboka na ndenge nini mukolo conscience ya peuple congolais akoyeba ke soki na meli au pire na ke boka ngona poubelle Congo échanger soki en tant que ozana ba penser na yo wana mboka ekufi kaka merci viva. Merci à Ebele bandeko balande na GK télévision bozaya ko sepela po oboyoki awa
nulle part beaucoup kango lisusu to bana comme sensa bino moi bongo bongo parce que télévision eza chaîne mobimba singeli moi biloko mingi diversité ya ba programme ezala désormais na GK Business TV moi programme ya politique pe kokota to sengi kaka na bato bakoki to pe ba sepeli bazala ba partenaire na GK TV so pour monique olingi to tiata moi logo na yo ya munene par rapport ya musala na yo par rapport ya société na yo par rapport ya compagnie na yo par rapport ya salon de coiffure na yo par rapport ya marque no mo songolo zanango to kozanga te ko sala ngana bino po alliance na biso zali ngana sala po na bino pe bino bolanda biso pe bo sepela bozala informer nde to kutani na bino au prochain numéro kaka na GK Business TV check.